papa Kabundu a laissé sa bise au PC en charge. Mon frère, na koloba mabe pamba. Kasi libota na nzambe bo supporter ngai na makambo nyonso na koloba. Nathalie na ba télévision, Nathalie na ba réseaux sociaux, na moni mosali na nzambe. Azo baluka na poto poto. Azo nguluma. Pona ko yebi sa maladi oyo ekoti na mboka ekende musika. Vous blaquez avec les gens. Mbongo mapangu chaîne de télévision ba caméra atikable papa mbana. Tangu nzamba beti sakambula munene. Na tangu anowe. Nanyo abimaka abaluka na poto poto poka na nzambe kita. Atikable papa mana papa kano dina na danye. Na poto poto dindi okosi batu. Obimi na ba kamera. Na ba ordinateur. Baba na go filme yo. Nzambi wani. Nzambi wani. Nzambi wani. Nzambi wani. Tangu atumbaka Sodom. Oyaka go senye bo limbi site pona nini. Atumbaka pasili si mission na eba tubaziki. Histoire si na gate. Esili. Tangu abeti sakambula. Na tangu anowe. Akoki sa posa na ye. Yako kufa bakufa. Yako bika babika. Siko yo nani. Oyako ebi sanzambe. Arrete coronavirus. Bako arrete angote.